Nabinga magana kumbo ya Augustin Lissimolobanga. Nazali comme président ya coopérative de jeunes producteurs de tourteaux palmistes d'Imbol. Tozali awa na coopérative nabiso torosa musala ya ko produire tourteaux palmistes. Tozwa ki presse, tozwa ki kokaser à travers yango to bandi ko buka ndika oyo to bwaka kana ba usine to bandi ko buka to bandi ko sécher yango ti lelo presse to memi ndika wana to niki na kati na yango to bimisela biso biloko mibale to rozwa mafuta ya ndika oyo bengami na français huile palmiste pe to rozwa tourteaux palmistes ezali poussière ya ndika to zwa ki formation dira cet jour comment produire comment to koki to faire nourrir ba bétail na biso pe ba volaille na biso vraiment ezali likanisi oyo pe projet oyo esungi biso ba jeune oyo tozaki na misala te tozwi quand même moi ici ka ya komibi kisa sur place pe tozalaki na likanisi ya koleisa ba nyama na biso ka ka divagation ba kei ba leilei à travers projet oyo tokomi koleisa ba nyama na biso sur place awana tourteaux produit.